Sala makasi, toza kosala bilamba oyo kaka yango moko ya sortie oyo, soirée de gala kaka yango wana, na gala kaka oyo otoki na yango na théâtre. Mosusu ezalaka te, sapato kaka bobele moko wana. Mais mosala télévision, faut bamonaka yo, faut bamona olata kitoko, ozala bien, ozwa poudre ya kitoko, Jérusalem na mbebo. Donc mpo moto amonaki ya solo artiste comédienne. Et surtout bino badiaspora ya Poto, bamama, oh, bolingo esila bino. Bamama, bandeko na biso ya mibali, bolingo esila bino. Babiloko boza na yango, batelefone pambapamba ekóma nango. Poto ekomi koloba lokola Kinshasa Braza. Bokoloba te tobengi mama Bipendu aya nano awa ya kotambola nano, bomona boye vis-à-vis. Bolingo osomaka bacassette na ngai, bongo nga kolo nzoto, nga moto naza kosala cassette wana, nakoma nkona mokolo nini? Nalingi nde botinda billet naye mpe kotambola, congé te. Nazali mama na bana, nakotambola, nakozonga kosala mosala mpo bozwa so bacassette ya sika, boya kuna. Mais biso mpe, ngai mpe naza na posa nakoma kuna, bosomba ata voiture moko ya luxe ya kitoko, natambola na Kongo mobimba, mwana leyo na motoki na ngai. Ndako locataire ti mokolo nini? Tokoba mikolo ti mosala tobanda, tobala mike, bana mike baza kobotama mpe nsima na biso. Bon, tozalaka balocataire, bana badoyen balocataire, badoyen balocataire, bana bazoya na nsima balocataire. Tokosuka wapi? Bopesa biso nanu mbongo, tozala bien stable lokola baninga na biso bazali kuna. Don Auguste azali kuna te, bamagi bamonaka bango pambapamba. Bon, biso bana leyo, bamagi ya Kinshasa eza biso ti. Mare Malu, boni olata mpe bamusicien. Bon, bandeko na basi, kasi neti ngai oyo, tinda ata billet na ya congé, bongo opesanga véhicule moko natambola na bi bapesanga na ndeko na ngai mwasi mpona mosala nasalaka mingi. Ya koloba eza te, boyebi mpasi na biso. Biso tozali awa, biso tozozwaka babana oyo mosusu baza koyiba, batekaka, bavwamaka, eza mpona plaisir. Nzambe apambola kaka bango nyonso tu. Ngai nasukisi, me bosala wana makasi. Sonzo atambola ata na voiture, akende mosala kaka makolo, bakonya te solo makolo wana. Mbala boni oyo, mbala oyo bolinga kufa, bobanda kotinda sikoyo badon oyo tozotinda mpona sonzo te. Tolingi tolia badon, toza nanu mibimba boye. Botindi, natamboli nango, natindi foto, nasali na film, monike tala kare totindaki yango wana, tala lopango asomaki na mbongo totindaki yango wana. Wana toza bien. Tofoka bapauvre bakufi combien? Sengo akufa, Ebala akufa, Monoko akufa, Mopepe akufa, toremplace na bango te. Bongo ntango mwana yo akokufa, bokoremplace na nani? Merci. Bien, eloko vraiment mingi ya koloba eza te. Présence na nga personnellement awa ezali ya koaider yaya na ngai oyo asalaka mosala nde malamu, oyo soki aza toujours en bonne santé, mosala mpe kozala toujours bien. Ezosala biso, moi nga personnellement, ezosala nga mpasi ya komonaka kaka Sonzo toujours, tout le temps, tout le temps à l'hôpital. Batuti aza na hôpital, basali boye aza na hôpital. Personnellement esalaka nga mpasi mingi. Est ce que bino bato boza na Poto boyokaka ne fût-ce que mawa wana te ya kosala ata corbeille? Mpo tomona yango mpa bamindele, basali sorte moko ya kotya, batie na balieu public nde bokendaka na matonge na bino wana. Bon, bolobi bon, totie mwa po oyo moto ya mawa abwaka ata mwa 100 mpo na nde Sonzo aza na bibende awa, esenga balongola ye basansana. Bakotya to okokotize mpe na awa bandambu oyo basalisaka biso mpe koto tosangisi, botinda biso yango kaka na Wilco Fret, tokozwa na biso. Makambo ya kala ezalaki mbongo ekomaka te, ekomaka nango epa Wilco, ekomaka nango. Botindeli biso mbongo wana, tosangisi na oyo a Sonzo akende nanu, bakenda kosala kiné nano ya Poto. Awa mpe eza mabe te, mais kuna mondele ayebi susu kotala so mwa makolo na ye bien, mpo mosala na biso mpe ekende mwa bien. Oyo ezoconcerne nga personnellement, pour le moment nazosala danse et puis bacassette, bomona yango, nasalaka plus na Poto, ekendaka Poto.